fils qui a tini bisou le 25 décembre pour éviter sa journée autotimité. Merci. Pour éviter sa journée autotimité. Na oye outi kon le gars. A tinda ka bisou te pour éviter sa autotim na autotim. Nago singa na mon général Kasongo. A kanga ba misi senyo sur auto team. Ah! Parce que qui sa Congo Sony. Ah! Auto team est apparaît au sein en courant. Ce gars courait kei, mongwe baby. Musicien foyer ma naturellement. Mungongo na yenge bimi na studio, nenge pe foyer bimela na concert. Nenge pe foyer bimela na kati anda kunaye. Kofi Olomide a félicité Wata pe atindi biso le 25 décembre. Moi na moko ayeko bima na kati ya banaliste o nanu afingi mafingi etondite Alexis Wechi. Ah! Soko moni papa komi ko boya mwana na ye. Sege mwana ona sana misala mabe. Papa mi atekani. Jamba. Soko moni Kofi Olomide soi-disant mwana na yemuka beta concert a félicité été. Sege mwana ona sana misala mabe. Wata! Keba na batu analyse ko pesa confiance cité. Ah! Ko pesa bango confiance cité. Baye ko zwande be information. Po ba ke ne ko memela ekle nyama ya zuwa. Ah! Baye na conférence ko zwande be information. Po ba memela ekle nyama ya zuwa. Alinga ka baninga ba avancer té. Ah! Alinga ka baninga ba avancer té. Ya mwana moni ba munoko soupe ba zuwa ba na tete lelo. Njambe. Tout na mutu est ce que bi munoko soupe o na so e ba eti na ibi ata vocal na eti ozolanda Alexi keba na wata Alexi wechi keba na goga ni moto na tembe faites attention avant ni wana na analyse me bino na bino boyoka na kate ah banda bo bandi analyse tala kulutu mbutalika sunga zo souffrir Bande bobandi analyse. Tala mwana oyo Afrique du Sud idog nenga zo souffrir. Ah! Bande bobandi analyse. Mbongo ya ko finge la bato e wume la gate. Ah! Mbongo ya ko tinda boli ya boke ndo ko finga bato e wume la gate. Baza bato moko foko sala ko sala très très attention na bato analyse. Ah! Na silike la kiyo makasi ema. Ah! Na silike la kiyo. Nanini? Oyo zwi micro oyo chaka ngai. Okomi ko kene ko chango ba to analyse. Ah! Soki ba paroli poison awa. Ah! Soki ba paroli poison awa. O tie to tie. O ye to ye, je m'en fous. C'est le yo. Biso miziki to yo ka ngo na bafle. To yo ka ngo te na YouTube. YouTube muta ko tala ye moko na ba vina ye. O ya kena ko somba. E loko wana. Ah! Ba vina yo ese ya normal. Olé la ngombongo pe beti mokili mobimba. Ba vie ya ko somba. Eza une importance mo côté. A sombi ba vie. Et loko na sepeli na sele yo. Ah non. Papa to contrôler ba page Facebook. Sele yo ba publier ma kasi ko leka egle nyamazua. Ah, sele yo ba publier ma kasi ko leka nyamazua. Ba publier sele na ba page nyonso. Ozo senti que té mwana mobalo aza social na miziki tolingi orgueilité ah naza mieux placé ya ko tomboke la sele ona bill kiton ah naza mieux placé ya ko silike la bill kiton na sele yo absence absence na bino na miziki absence na bino na générique na kenda ko bina na ba décalé mususu na yeba mutuna makoloté. Ah! Na kenda ko bina ba décalé mususu na yeba ata mutuna makoloté. Ba kenda ko bini sangana mwana mungu ya libumu tala libumu munene nzoka za libumu ya mai. Ah! To komi ko lukele ba nguba. Amela na bidu ya mai po libumu esonga. Ozumu na ba black nyuso wana na kenda ko bina décalé banzembo ba voyou
pour une absence, il y a Bill qui t'en a scellé. Ah! Na kene go bina ba décalé ba nzimu wa salité pour absence à Bill na scellé yo. Ah, scellé yo. O sepeli singa na dynastique Bill Keaton. Ah! Bill Keaton o sepeli singa na dynastique. Combe combe ye et che bango mal à l'aise. Minute ya kotanga dynastique pe générique bi makate e bimi. Ah! Moi na liboso ye wana koma na ele padre. Nalingakeloko wana. Ah! Moi na liboso ye wana koma na ele padre. Ah! Oya mi balé ye wana mon seigneur d'angwe. Ah! Oya mi satu ye wana kakoli papa social. Ah! Oyo ya quatre ye wana jide te koma papa popi. Ah! Bango nyonso bana yangiama. Oyo zang sipo yangiama pona ni. Ah! Olinga yangiama te. Ah! Bango nyonso bana yangiama. Epesi kitoko makasi héritier wata azo korje stadi ya bakufi. Ah! Stadi ya ba morgue. Ah! Toyaki stadi toyaki morgue te. Ah! Na ye stadi na koma na morgue nenge nini. Ngana yaki stadi tolingi mutu aye stadi akoti stadi alongo makola zongi ndaku ezala te mutu aye stadi ase retrouver na morgue. Ah! Ezala te mutu aye stadi ase retrouver te na morgue. Na minute oyo soki stadi ya wateleki bokoyeba na mboko nani aza mosala nzambe. Ah! Mosala nzambe moko akenda kolia stadi mbanga batu bakufa. Ah! Mosala nzambe moko akenda kolia stadi mbanga batu bakufa. Ngai pe nazoke ne kolia stadi mbanga. Ah! Tala soki batu bakokufa to comparer siko nanga na ye nani véritable mosala nzambe. Ah! Nanga na ye nani véritable mosala nzambe. Angel, l'expérience de la vie. Restaurant Boutalon Bina Château Rouge. Adaki Kambala, Chris Makema. Françoise Loufalo, Bosanze Tamila Eka. Akayo Mato, Makama Kokolo Baliaka, Kitongo Sala Moussala. Mabea Mila, Eleni Sena Moussaka. Françoise. Alegria Makaya Nelly Mondouka. Hello la famille, hello les popilogues. J'espère que tout le monde a encore son sourire malgré ces climats de froid. Donc pour bien célébrer Noël, retrouvons-nous ce 24 décembre 2022 pour rallumer les étoiles avec la Rumba Love, la pure Rumba Love chez Djonga 2, Djonga 2 vers Orly pour danser, célébrer Noël avec la Rumba pure Rumba Love. Nguya, Nguya, Nguya toujours. Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi, j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam. Nde.
Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonchet, toujours avec votre émission PC la plus plus. Mathieu Bonchet face à Moutakala Nankolo, frappe na le, frappe na retour. Pasteur Lité Akanda, je suis avec lui. Avec lui, on va parler beaucoup de choses, surtout par rapport à l'actualité culturelle congolaise. Donc, merci beaucoup à tout le monde parce qu'on est déjà en direct sur Elenga Congo Télévision. Merci à Yassam Koukou, le nécessaire. Tozo fêté bientôt là. Merci à Yuyu Kabouikou. Bienvenue Vangasele. Yao Dilom Ampouya. Et merci à Maître Serge Mundu. Agota Labisso, Maître Serge Mundu. Espoir à Tchangou Mobimba. Bazota Labisso. Respect beaucoup. Hein? À Glody Michouri. Glody Michouri, Balobi. Garçon responsable. Azota Labisso. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi. Merci à Trésor Poutouya Gaga. Et là, ma master Toubalingaka, Mathieu Bonchier. On est là pour bien travailler. Toujours Elenga Congo Télévision. Et pourquoi pas votre émission PC la plus plus. Bonne année na Laurent Sokoko. Bonne année na Alex Fumunzi, hymne national. Bonne année na La Joie, Amado Pichuna. Bonne année na PDG Oniva, Galerie Suprême. Bonne année na Yunis Banze, la fleur du jour. Femme intelligente, Mokonzi à Western Union, Nakata Belgique, et pourquoi pas Ria, Monogram, Toro Luka, Yunis Banze, Kolia, Komela, Kolata, Luka Yunis Banze, Banze Full Business, donc Eza, boutique Nabiso. Mais on va parler avec notre prophète, Lité Akanda, l'actualité dominée par le genre de Kofi Olomide, Zobetananenga Gosaganate. Stade des Martyrs avec Héritier Watanabe le 25 décembre. Tokuta na Stade des Martyrs à partir de 6h. Moutako Koufate, Etoufme Gozalate, Nyonse Gozala Malamoué, Héritier Azoa Assiré, ba Congolais, ba Congolaise, Nyonse Gozala bien. Frappe dans les tout, Moutakala Nankolo, Lité Akanda Motenay. Mote, Mathieu Bonche, vraiment, Moussala Kitoko, na Pessi ba Nyonse, ba Pessa Kabiso confiance. Na pesi bino bambote bisika bizwa mi bino batu babenginga ya ndenge na ndenge ba ebisinga balobi daddy oza wapi nga lobi te na zali na zolandela media nyonso ndenge zo tambola na présenter ba condoléances na ngai parce que mama na biso azaka ka toujours na kati ya morgue. Ah oui. Mama chala mwana e batu penza bazolela mama. Et ça lui passe makasi moko ya ba ikoni ya mboka na biso mama chala mwana na présenter ba condoléances na famille artistique nyonso na souhaiter ba joyeux anniversaire na ba yanga nyonso tous les amis de l'été à Kanda ba ba kobota mana mois ya décembre mobimba lokolo les mois ya ba fête lokolo les moments oba tu ba fêtaka esengo ya fin de l'année nde na pesi bino nyonso bisika bizwa mi bino vraiment na souhaiter ba joyeux anniversaire. Et nazana passi makasi Mathieu Bonche et sika na vanda kawana na baru wana Simoni Kanda tunga na tunga na zwaka mwanko inangai ah eloko wana Mathieu ah et sika na vanda kona baru wana tunga na tunga na zwaka mwanko inangai minute ya kotanga na mona ba mituka o babengaka ya baki kalungu auto banaki ko kokanga tangu tuzotanga na ista na mushetu na moni ba chetala bibembe na bandiko tanga ba cercueil 136 cercueil ngalobi ah pourquoi kongola zo kufa na niveau ya boye kongola zo kufa trop vraiment na présenter les susu ba condoléances na ba kongolais nyonso o ba uti ko tika biso na mbula munene betaki na mboka malgré ba tie yango dei nationalité mais pa na ngai moko eza dei national na nzoto na ngai na motema na ngai nga na zui dei national date wana soke koki na kobanda ko célébrer yango. Merci na Yunishi Banze la fleur du jour femme intelligente bisika bizwa miokuna na Belgique boutique Banze full service Banze Yunishi Banze full service tata pambola yo osa na posa osa la ba transfert na Ria na Monogram na Western Union tende na Banze full service na Unishi Banze na kati ya Belgique
Eza les seules boutiques, les seules maisons au totikali nango na kati ya Belgique et pas Unishi Banze. Ah, et pas Unishi Banze. Tata pambola Unishi Banze pona musala kitoko. Merci na aimé Ponda. Dollar boss. Emoliate okolia ba fête yango yo. Merci na maître Patrick Mpiana. Mpiana. Maître Patrick Mpiana. En direct des États-Unis. En direct de l'États-Unis. Merci na héritier Paka. Pese loco, ozwa eloko. 7500 giga. Est-ce que héritier? Bon anneau photo rappelé yo. Oza mutunanga mais bêtise ipe le kate héritier Paka. Maître Patrick Mpiana, vous avez mutu nanga mais n'a rappelé que to comme na moment ba fête. Aimé Ponda dollar boss. N'a rappelé na fête. Est-ce que mutu na biso sam kunku? Nécessaire. Nécessaire. Fête ba rappelé ye. Bienvenue Vangasele. Bienvenue Vangasele. Fête ba rappelé ye. To rappelé yo te. Nani musuzwana. Lodi Michuri. Lodi Michuri. Papa, pesa nga ba combo ya Valère, o pesa nga combo mo boye, azani muto a cabine, muta makasi, Jo Glody Michuri, très fort. Michuri, très très fort. Tata Pambola yo, les amis de Pasteur Lité à Kanda avec Mathieu Bonchep et Michel pesa la plus plus. Toza mi kolaba feti. Soso na yo, loso na yo, wili na yo, kodo yo ko pesa biso soko ko tipe na ndaku na biso, e ko pesa kitoko wana devoir na pesi ba Goloa. Bagoloa César Patioti. César Patioti. César Patioti. Yango ilo ilo boko nzambe. Bonane yango yo. Ozomona Bagoloa père spirituel Foalia Amela. Bagoloa père spirituel Foalia Amela. Merci na Didier Chombo petit Jésus. Mutualeki azate Didier Chombo petit Jésus. Tata Pambola yo. Merci Mathieu Bonche, ce qui biloko ezali, ngamoko nazana biloko nanga na yaki nango. Kidibate. Toleka. Ngamoko nazana biloko nanga na yaki nango. Ah? Ngamoko nazana biloko nanga na yaki nango. Soko lobi na bandaka na pompe awa na bandiko pompe. Bon, tokende nanu. Conférence de presse ya héritier Watanabe leka ki malamu bandeko bazaki belé. Tomona ki pe présence ya batu ya analyse. Oh balobagi que conseil aussi maté me bayaki kaka conférence de presse et puis wa taipsa ki bango ba vérité yo rolobani voilà ah c'est le pasteur Lité Akanda un contre tous yeyo mutagala na nkolo mbelia minu mibale ah mbelia minu mibale na gauche za na minu na droite peza na minu. Position nyoso yoko yela ngayi. Matye na ibi saki yo nako bloke. Ah! Nako bloke bango. Bango bakanisa ki nzoka ba bloke ye. Nzoka ba mi bloke bango moko. Ah! Bango bakanisa ki ba bloke ye. Nzoka ba mi bloke bango moko. Matye Bonche. Omoni batu ya analyse. Bazana formule te bakoko yapo ba gagner ngai. Ah! Omoni batu ya analyse. Bazana formule moko te bakoko yapo ba gagner ngai. Ba tuta kitolo a ba lekinga na kisi. Na gagner bango na kisi. Ah! Ba tuta kitolo a ba lekinga na kisi. Na gagner bango na kisi. Ba tuta kitolo. Bakobeta nga na nzoto. Ah! Bakobeta nga na nzoto. Na laksi bango na za mobali. Je suis un grand homme de Dieu. Le long de la République ya Congo, ce qui bako tanga, ba Golbert à YouTube, ba tu ba panza analyse, je suis le premier. Ah! Je suis le premier. Mathieu Bonche, ngani ngomoni ngana mboko yo, na liena ba konzi, na melina ba konzi. Na travaillé dans le service national, ya bilanga. Na zala volontaire ne po ka kabila le père. Soda promotion moko na ba yorobo. Ah! Promotion moko na ba yorobo. C'est mon collègue. Omona katete nguna takaka ba wangila rolobo akokago yate. Ah! Omona katete nguna takaka ba wangila yorobo akokago yate. Posoko ayena ko ngulumisa ye.
masuwa na ngai na musala militaire nazo beta ba plan moko kito osepela na nga makasi ko baté aza pena mutakala na nkolo aza penza un contre tous batu ya analyse ba yena conférence ya wata Pozolanda Baza batu moko foko sala boko sala très très attention na batu analyse na silike la kio makasi ema na silike la kio nanini po yo zui micro o yo chaka ngai o komi ko kene ko chango batu analyse soki ba paroli poison awa soki ba paroli poison awa ozomona ba vanti faut faire très attention le 25 décembre République ya Congo batu bazé ya ko sepela mutu nyonso ezala mwana mukie ezala mwana bébé ezala papa ezala maman mutu nyonso azoloba maloba ya bien pona héritier wata mutu nyonso azoloba maloba ya bien pona le 25 décembre olinga te le 25 décembre Tu peux déjà ma félicitation. Bah tu analyses, bah y a qui conférence pour nanini. Wata, keba na bah tu analyses. Qu'on peut sa confiance cité. Qu'on peut sa bango confiance cité. Bah yé, qu'on soit des informations. Pour bah qui ne comme la aigle nyama ya zua. Bah yé na conférence, qu'on soit des informations. Pour bah même la aigle nyama ya zua. Alinga kabaninga ba avancer té. Alinga kabaninga ba avancer té. Yangwana moni ba munoko soupe bazoué ba na tête lelo. Yangwana moni ba munoko soupe bazoué ba na tête lelo. Totu na mutu est-ce que bi munoko soupe? Ona zoué ba été na ebi ata vocal na été. Pona nini? Aigle nyamazua kangela bino motema. Aigle nyamazua kangela bino motema. Boko bimate. Wata, bana latini wata, ngana lobi kimia. Recite 565. 2000 policiers, oh wata zui. 2000 policiers pour la sécurité. 2000 FARDC. 2000 gardes présidentiels. Parce que wata, azali artiste présidentiel. Et le gouana. Wata azali artiste présidentiel. Okomona mukolo wata zo beta na be helicoptere zo baluka likolo. Konsera munene ezali konseri oyo fo mutu ala ki sa kapasite na ye ki azamo yembi ya don ine ya kobotama. Azamutu ya autotimite. Oyebi makambo autotimi oyo bapese nango batu msusu ba suspension hein. Kure chite. Batu ya autotim ba ingaka ba emba kura fweza makasi. Eloko wana. Matye nango bengana yo. Autotim isuki kure kyeyi mungongo ezikaka. Pona nini? Ozoema na mungongo wa kuran. Mutufuwa ye mana mungongo ya kobotama. Wata. Mais c'est les chanteurs. T'as là déjà ici, Basili, ici déjà qu'on sent la podium. Sont déjà ici, Basali. Confions l'homme idée. A féliciter Wata. Confiez-moi qu'on légende. Légendaire. Oya, où tu kobimis, c'est la biso album qui toque au consommé. T'as là. Omoni. Nabanepe ko chaduti na stadia wate. Metan na yo ki confie l'omide. Mon pau mon konzi. Ape si biso autorisation. A lobi. Bana Congo. Fete za le 25 décembre bokende. Nego fon nan abia.
confusion qui a tindibi sur le 25 décembre pour éviter sa journée autotimité. Pour éviter sa journée autotimité. Na oya outi ko le gars a tinda ka bisote pour éviter sa autotim na autotim. Ce qui courait que bo regretter. Autotim ça paraît ça en courant. Ce qui a courait que yi mongwe baby. Nagosenga na mon général Kasongo. A kanga ba misisenyo sur autotim. Parce que ça Congo Sony. Musicien foyer ma naturellement. Mungongo na yenenge bimi na studio, nenge pe foyer bimela na concert. Nenge pe foyer bimela na kati anda kuna ye. Oso kate ba yini na ngabaluka kanini. Fera sala nini. Voix na ye ya ko botama. Ah rite wata. Mwana ya Noël Ngiama, le 25 décembre, balobi porte zo fongwama à partir ya 7h juste, porte fongwami. Bana Kinshasa, ngane mutu na pesa ka ordre na changu, mabele mame, ozana nsele, ozana maluku, ozana kimbanseke, ozana masina, ozana masina, kimbanseke maluku, chili, iso nyonso, tokene kuna ba transporte. Donc, on va transporter. Makolo, carnaval, tina katia stade. Moulongo, zo bandako banana stade, tina plateau bateke. Moulongo, na concert à water, pour na kokota na stade, zo banana plateau bateke, tina stade. Batine linga dynastique. Batine linga dynastique. Nzambe nangai. Tala. Naza mieux placé yako tomboke la selle ona Bill Kitton. Naza mieux placé yako silike la Bill Kitton na selle yo. Absence. Absence na bino na miziki. Absence na bino na generiki. Na kenako bina na ba dekale mususu na eba mutuna makolote. Na kenako bina ba dekale mususu na ebi ata mutuna makolote. Ba kenako bini sangana mwana mungu ya libumu. Tala libumu munene. Nzogeza libumu ya mai. Toko miko lukele ba nguba. Amela na bidu ya mai. Po libumu esonga. Ozumu na ba black. Nyoso wana na kenako bina dekale. Banzembo ba voyou. Po na absence ya Bill Kitton na sele yo. Na kenako bina ba dekale banzi mwa salite po absence abili na sele yo. Sele yo. Osepeli singa na dynastique Bill Kitton. Bill Kitton osepeli singa na dynastique. Kombe kombe ye eche bango mal à l'aise. Minute ya kotanga dynastique pe générique bimagate ebimi. Mwana liboso ye wana koma na ele padre. Na lingakeloko wana. Mwana liboso ye wana koma na ele padre. Oya mi bale ye wana monseigneur d'Angwe. Oya mi satu ye wana kakoli papa social. Oyo ya katre ye wana jidete koma papa popi. Bango nyonso bana yangiama. Ozang sipo yangiama pona ni. Olinga yangiama te. Bango nyonso bana yangiama. Epesi kitoko makasi na lobi mbala suka pe mbala liboso. Na mboka oyo mutu moko ya kobini sanga dekale na mutu moko ya libumu munene awe no kobini sanga na mutu moko boya libumu soki ndenge nini Bill Kitton sa ye sele ye sa ye makambu ya kobina ba couper dekale ezate ndoko constater batu nyoso ba beta ka dekale na republique Kinshasa bazaka na concerté bazaka na concerté nanya ko pese concert ya zo beta dekale. Toko yoke kana babafle. Landa. Kofi Olomide a félicité Ouattara pe atindi biso le 25 décembre. Mwana moko ayeko bimana kati ya banaliste. Nanu afingi mafingi etondite. Alexi Wechi. Alexi Wechi. Alexi. Soko moni papa komi ko boya mwana na ye. Sege mwana wana sana misala mabe. Soko moni Koffi Olomide. Soi disant
moi na yemuka beta concert a félicité été c'est que moi na za misala mabe ah c'est gazani ya mazua ozolanda Alexis keba na wata Alexis wechi keba na goga ni moto na tembe faites attention Alexis wechi okimi politique oyena analyse keba analyse esuka kamabe ah soki na ndima na panza analyse lelo oyo bagolwa bazwa kimia eza pona ebaki analyse eza lisanga mabe ah bolelelele changement de fréquence changement d'adresse chez Djonga bolela ki trop oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution azu esika ya ye moko akofandisa idéologie esika oyo ba congolais tout bakobanda ko yakokutana na ndenge ya defoite chez Djonga de chez Djonga de awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko pe lengi soso ya kotumba ngulu ya kotumba poisson ya kotumba esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche awa nde sika ambiance ezali kolala adresse ezaka kase moko chez Djonga de weekend boza deja ya kosepela po awa ambiance elalaka awa na ndenge ya defoite chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4 yende muta kosepelisa bino na ndenge ya sakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betu e bao différence yena Tele, mone, nami, ya nani. Chez Djonga de. Malolo. Oui, frère. Mabi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous t'en reçons la 50 boîtes. La Katakine, Chez Djonga. Soko ningo sala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon mais c'est quoi qui s'en da chef ma mère m'a passé l'un qui s'est passé ma mère m'a pas trop son attitude Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele,
Dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation, dans l'université à Kinshasa, dans la faculté à pharmacie. Et puis, dans la salle, master, dans le niveau, il y a l'université Marien Ngouabi, puis dans le niveau, il y a Canada, dans la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique, thérapeutique, naturelle. Dans la œuvre, dans le laboratoire CRMTA, où il y a le laboratoire MEMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de l'été dans le biso, il y a Congo. Qui est à partir de l'été dans le biso, il y a CRMTA et subir un essai toxicologique et puis un essai clinique. Et ça, la différence dans le biso, dans le tradit, parce que et subir quand même, moi, ma étude est bénie. Et puis, qui est à partir de CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, ils ont mis sur le marché le niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais si vous avez produit la CRMTA, et puis vous pouvez avoir n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça, la mort de Bisso, dans le tradit thérapeute ou le naturothérapeute. Et où est Bisso? Awa na laboratoire MEMC, docteur Pichu Tondele, yede savoir. Balobi to pose na tele sali si fête au tiers coli lelo partout dans le monde lobi na ngobasi au tiers lelo na Paris lobi na kini basi au tiers na Paris mont États-Unis au tiers bleu babi Emmanuel hein le sali si fête ya yemei Emmanuel au tiers coli lelo lobi dozi to yeba Valeria Emmanuel sia oya linga ka vu de loin tinde langa na le sali si fête au tiers lelo lobi nazui ayona bana mokili mobima bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bo bangati so monika agence fret ou eza ya fondation de salis ya emamea tabiloko lelo lobi ozui ah emamea quel miracle quel miskit tala kosia photo pesio bisona so puna fret na biso tukena markade na Statorus emamea fondation de salis fret tuketu tie biloko na biso wana tukuzwa yango nanga tutseri yango nanga pe tukukutira yango ndako zana conscience ya fret fondation emamea tia biloko na yoko na ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na amerika ukuzwa na amerika uti hier na france ukuzwa pe partout uti na congo ekeni na poto uti kuna ekuzwa makaka emamea fondation de salis tantôt ça bino fondation pour bangoba bandana biso na fondation depuis kala ti lero to komi ba immeuble azaka kawana na biso to ebino emamea fondation fret ofret ta kabilo kono wapi koti sa kabilo ko wapi sa ba 2 ans 3 ans point koma olembi mais awa nde makambu ah bata bende to zo linga po makambu eke nde liboso o che bilo konen lelo o zwi nobi o che lelo o zwi lobi nga la komanda ki net na nga lobi lelo na zwi yango na lati ah oui to za musika te na France eh? Na France na ri markade bana chateau rouge wa makambu na zo lobi la bana chateau rouge wa makambu na zo lobi la biso e ratakate frete bilo ko mi tu Avoni wana na analyse mebino na bino boyoka na kate. Ah! Banda bo bandi analyse. Tala kulutu mbutalikas nenga zo souffrir. Banda bo bandi analyse. Tala mwana oyo Afrique du Sud aidog nenga zo souffrir. Ah! Banda bo bandi analyse. Mbongo ya ko finge la batu e ume la kate. Ah! Mbongo ya ko tinda bo liya bo kendo ko finga batu e ume la kate. Baye na conférence de presse. Po bazwa be information. Ba même la aigle nyamazua. Ah! Baye na conférence de presse ya wata gogani moto na tembe. Mm. Po bazo ba information ba même la aigle nyamazua. Mm. Faites attention Alexis Wechi. Mana za mukolo na yo. Oza leki na ngai. Bilobela oyo komi na ngo e rosuke lo mabe. Ken piana. Sala attention. Oye na conférence au lobby makamususu, moke na plateau koloba makamususu. Bosse l'attention. Jour J moins combien?
Jour J-3. Jour J-3. Héritier Wata Gogani a corrigé Stadi Yaba Koufi. Héritier Wata a corrigé Stadi Yaba Koufi. Stadi Yaba Morgue. Toyaki Stadi, Toyaki Morgue. Naye Stadi, na koma na Morgue nengeni. Nana Yaki Stadi. Tolingi mutoye Stadi, akoti Stadi, alongo makolazo ngindaku. Ezalate mutoye Stadi, ase retuve na morgue. Ezalate mutoye Stadi, ase retuve te na morgue. Na miniti oyo, soki Stadi ya wate leki, bogoyeba na mboko, nani asa mosala nzambe. Mosala nzambe moko akenako lia Stadi mbanga, batu bakufa. Mosala nzambe moko akenako lia Stadi mbanga, batu bakufa. Nga ipe, nazoke neko lia Stadi mbanga. Tela soki batu bakufa. To compare siko nangana ye nani véritable mosala nzambe. Nangana ye nani véritable mosala nzambe. Ozomona bilo kwa ne saki to kote batu ba eko tala yo ba yena mawa bazonga na nsengo me bazongi na ba morgue. Bazongi na ba morgue. Est-ce que bilo ka bonga saki to ko vous blague avec les gens et comme ni nyango to ko suka na bino mabe mon frère na ebisio. Mukolo na komono li susu peme na batu analyse. Koya li suko changa mikro na salite ote. Koya li suko changa mikro na salite ote. Seke bokomi na bentasyon mabe. Bokomi ko prepare ni. Papa. Yo yebi ba mbuta li kaso anate ba sala ba sikse makaso. Yebi a liya kombe de person. Yebi a bouman kombe de person. Yebi a tchela kombe de person poison. Faut faire très attention. Et bien, Simon a dit que c'est un homme qui a dit. Oh, tu es un homme qui a dit. Je ne sais pas si c'est le fait, c'est le fait. C'est le S comme ça, le Baki. Oye, je m'en fous. Oye, oye, je m'en fous. Oye, je m'en fous. Oye, je m'en fous. C'est le yo. Biso miziki toyoka ango na bafle toyoka ango te na YouTube muta kotela ye moko na ba vina ye oya ke na go somba eloko wana ba vina yo ese ya normal olela ngombongo pe beti mokili mobimba ba vi ya go somba eza en importance moko te asombi ba vi eloko na sepeli na sele yo. Ah non! Papa, tu contrôles ma page Facebook. C'est le yo ba publié ma kasi kolega Aigle Nyamazua. C'est le yo ba publié ma kasi kolega Nyamazua. Ba publié c'est le yo ba page nyonso. Ozo senti que te mwana mobalo aza social. Na miziki tolingi orgeite. Na miziki tolingi mungongo ako botama. Tala à l'époque maison mère. Tango bazo yemba. Yokanisi papa silike ni mwana epamba. Yokanisi kofiolo mida silika apamba. Asana raison ototimi mwana boy ko yoka. Apeki se musique ya courant. Posoki courant lelo to koma na pamba ba courant e ko reverser kaka. E reverser te. Pona ni courer chité bêtise koti. Dans le 25. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est arrivé presque à la fin. Et Félix Oise, qui a pas mis Sinze Momo Chegi. Vous voyez un clip qui toque, ouais? Té. Wanaza grand frère. Nanina loba bêtise pour naïe mena karanamou n'a pas place na loba. Ape manon mouki. Akunda non bibembe. Tozana matanga, yaza grand frère, yaza responsable. Mukwa bongo Félix Oise kwa asisa nongo kunde sa kundi ya verkisi kia mongana to kunde ya mama chala mwande to otala makamu na ya pre. Merci beaucoup. Donc merci à Ibratom Piana Azana Dallas. Ibratom Piana, félicitations na tala kiyo na Dallasi mobali nda za akabongo courage. Soge zala ki mwana oya nzoto mikia pembe me toninga kito melama ite. Ah! Toninga kito melama ite.
Mais Ibrato, ça va, Tata Pamboula yo. Merci na depli ki pomba. Pomba depli. Pomba depli ki Tata Pamboula yo. Parce que ami maki mwana nanga moko ya changu. Igwe Jaguar et Bordo, ce qui est Bordo. Ami maki epe na poto, félicitations Igwe Jaguar. Tata Pamboula yo. Na ebisa ki yo. Mathieu Bonché. Ane o yotoza. Nago sili sabatebele sikse. Ah! Omoni ane o yo. Nago fiba batu siksi ya go fiba. Nago laksabino ke. Navana na ba chef koutimi ya bateke. Na ebi pouvoir amabele pe na ebi kisi. Na ebi kisi na mboko yo. Ebe ta totala. Ah! Ebe ta totala. Na ebi si yo ebe ta totala. Album wezo beta mikolo ezani. Album wezo beta mikolo yo. Eza légende. Ah! Légende. Ah! Légende. Album ezo beta mikolo eza dynastique. Dynastique yango ezo beta. Partout ko leko kuta dynastique pe mungongo bien. Soyi kure chité eza ga normal. Kure mati eza ga normal pe za mungongo ko botama. E ko bosa na te générique e kangi na minute yo. Kombe kombe. Abomi kombe kombe abomi aigle na maboko na mbembe abomi mbembe oh lesane eh mbemba lesane pardon pas jose pardon mbembe mbembe félicitations mon pa Koffi Olomide tata Koffi Olomide félicitations tata Pamboula yo. On se retrouve la semaine prochaine mesdames et messieurs mais to boire à tout rapidement docteur Pichu Tondele bonne année à ngoya docteur Olobini lo bapona docteur asaka docteur dilelo asama classe. Ta souki c'est morai di nini nini fevex sexuel marambe bele bele ça va docteur merci tata pomola docteur pitu tonole émission oyo na dédié yango pa ya ba congolais nyoso merci na docteur pitu tondele merci na Yunish Banze la fleur du jour femme intelligente ah. Bonne année yé. Et mes pondes à dollar boss. Et mes pondes à dollar boss, tata Pamboula yo. Maître Patrick Mpiana. Maison qui t'aimes, Pablo Kitambala. Maison qui t'aimes, Pablo Kitambala. Maison tata Pamboula yo. Togo bossa na yo te. Ah! Mandela Weston. Mandela Weston, angwa sana bomoy. Azoya ki chasse à lobby. Mandela Weston. Azoko mana espoir ngoma yonzika sole bembe. Espoir ngoma yonzika sole bembe. Adanakin. Solo mbongo. Tata Pamboula yo. Merci na Kokodema. Merci na Kokodema, merci na yo. Gloire Diakese derrière la caméra. Yende azo sala biso a Tata Pamboula yo. Merci na ba enyonso o balinga biso. Merci à Maître Mabende Bacharge, tous les amis de Pasteur Lité à Kanda, Tata Apamboula yo, merci à Beauté Image. Il n'y a pas de lobby. Beauté Image. Beauté Image. Tu as dit que tu es là, tu es là. Beauté Image. Tu es lobby. Merci à Champion Kobetox. Champion Kobetox. Océa TV. Océa TV, Tata Apamboula yo. Maître Mabende Bacharge, merci à Champion Tchoura Moma. L'imbattable, merci à ADG Eric Mwamba. Fondation Eric Mwamba. Eric Business, Eric Travel. Merci à Trésor Mouchi. Fondation Mouchi. Trésor Mouchi. Tata Pamboula. Yannick Ekinia. A Terra Mbongo. Omors. Azo Yape Gishasa. Na casque à Sereka Poison. Bakoye Teboui. Aza toujours na Mbongo. Na casque à Sereka. Merci à Iget Bakika. Il get Bakika Tata Pamboula. Ne kwa Jani Bakika. Le nécessaire. Sam Kunku. Solo la. O pesa nga muta bien te banato yebane. Ah! O pesa. Na solo la gina, bienvenue banga sila. Bien yoka ki. Yolo bia bosana. O pesa nga muta bien te banato yebana. Ah! O pesa nga muta bien te banato yebana. Zwa la ndumusi nga mokonza reine. Ah te. Zwa la reine Manunga. Naliate. Maréchal surveillé ça. Naliate. Ah? Naliate. On se retrouve la semaine prochaine. Na pesa yo. Yunishi Banze. La fleur du jour. Olia. Ce qu'on appelle son âne. Na pesa yo Aimé Ponda. Dollar boss. Olia. Non, Naliate. Eh, Aimé Ponda. Eh, Nalia.
Nalia. Na pesa yo chichibola. Chichibola. Grand dame chichibola. Wana deja na yo ki kombo akote president city. Chichibola. Mwaka susu. Chichibola. Tata mwaka sune. Mama Lizette Kange. Lizette Kange. Oyoka akombo wana. Ya mutavaldi. Mama Lizette. Lokange. Mama Lizette. Kopesa ngamba kombo za na maîtrise nangote. Ah! Kopesa ngamba kombo za na maîtrise no bwakaye. Mama Lizette Lokange, femme de valeur. Té tika. Femme de valeur. Wana za mama ya analyse. Ao goliade. Mama Lizette Kange, femme de valeur. Liye pesa ka ba analyse. Chichibola. Bon, total il est hier. On se retrouve la semaine prochaine mesdames et messieurs. Bye bye, rendez-vous est pris le 25 décembre. Wata goga ni moto na tembe. Tu as vivre et l'engue musique. Et ça te courir chiter au Totime Kati. Ah! Et ça te courir chiter au Totime Kati. L'album du moment c'est Légende. Avec Dynastique et générique Combe Combe. On se retrouve la semaine prochaine. Bye! Glody Mitsuri!